Bonjour ou bonsoir la famille. Famille ya kati na bunzambe, kati na boyeso. Biso wana bandeko toye lisusu pembeni na bino. Pona tosila toujours ko partager to lobelela. Sujet na biso oyo to bandaki la fois passée. Oyo to lobaki to lobelela. Likambo oyo etali ba ange bandeko na ngai. Tosilaki komona biso nyonso tu lolenge nini bandeko na ngai oyo tosilaki ko décortiquer émission wana. Bongo bandeko tango kaka yango video ebandaki koleka tozwaki appel ya ndeko na biso asilaki kobenga biso ayebaki teke ezalaki première akanisaki yango ezalaki live po asila kotuna motuna. Yango wana tomonaki kozala malamu mingi tosalaka mwa suite ya quelques minutes po ndeko nyonso asila kobénéficier na motuna wana ekozala malamu mingi pona biso bana na Nzambe bandeko. Motuna ndeko wana tunaki alobi tangu ye asambelaka asengaka na Nzambe atindela ye ba ange pona ba couvrir bango. Donc libota mobimba donc ba ange ba couvrir ndako na ye bandeko na ngai. Yango wana lingaki ayeba ezali mabe to ezali malamu. Motuna ya ndeko wana ezalaki bongo. Bongo bandeko na ngai tozali kaka toujours ko continuer na biso. Réponse na biso ekozala nango kaka toujours na kati ya parole de Dieu. Tokokima na lombango na ba verset de l'écriture pona tosila kososola eloko nini oyo Nzambe alingeleli biso bana na ye oyo esengeli toyebaka ekozala malamu mingi bandeko. Tosilaki komona na partage na biso ndenge tosila kotangela bino. Totangelaka bino verset ya makomami oyo ebandaki kolakisa biso ke Nzambe alingi bakulti ya ba ange te. Bandeko Nzambe alingi lolenge wana te. Me lelo oyo tozomona bakulti ya ba ange ekomi ebele. Okomona kaka tala ange ye wana azokita. Lelo lundi ange kombo boye mutu ayaka. Lobi boye ange boye mutu ayaka. Bandeko ekomi pasi pe ekomi mawa. Yango wana tozali kofungola bana na Nzambe miso. Tanto liloba ezali koloba na biso. Vous demandez et puis bozali ko recevoir te pona nini bozali kosenga koma mabe. Bandeko ezala babiloko mususu tosenga kapa Nzambe il fallait pas tosenga. Ezana biloko mususu il fallait pas tosenga mais tozali kozanga lolenge façon ya kosengela yango pona nini tozali koyeba te bandeko mon peuple est détruit. Yango wana bandeko nanga ekozala malamu mingi tokendela makomami pona elekana nako ede biso. Bongo ndeko tozali na papa na biso mai akosila ko ede biso toujours na kotanga makomami pona tosila ko yeba. Tokotala bandeko na ngai tokosila kolakisa bino kote ya bunzambe bandeko ba ange pe bazalaka et puis kote oyo ya busatana oyo ya diable ba ange pe basalaka nini bazalaka. Bandeko na ngai tokende na Apocalypse. Papa Mai, Apocalypse chapitre 12. Apocalypse chapitre 12. Apocalypse ezali livre ya suka. Chapitre 12, tokotanga na verset 7. On a racheté temps. Je pense que tokosuka na biso na 9. Balobi boye. Et il y eut guerre
ciel, Michel et ses anges combattirent contre les dragons, et les dragons et ses anges combattirent, mais ils ne firent pas les plus forts, et leur place ne fit plus trouvée dans le ciel. 9. Et il fit précipiter des grands dragons, les serpents anciens appelés les diables et Satan, celui qui séduit toute la terre. Il fut précipité sur la terre, et ses anges furent précipités avec lui. Bien bandeko na ngai, awa tozokota na biso penza na mozindo te bandeko. Biso tozali ko survoler. Eloko nini oyo ya mutuya oyo tolingi kolakisa bino na miniti oyo. Eloko ya mutuya o bana na Nzambe sengeli ba retenir na miniti oyo pona verset oyo. Diable tango azalaki jete bandeko nanga awa na mokili oyo. Ayaki te pona ya kokanga maboko bandeko na ngai. Ayaki pona nini? A séduire pe mokili. Donc kokweyisa mokili. Kasi na kokweyisa wana bandeko, awa lilobelakisi biso ke ayaki ye moko te, ayaki pe na ba ange na ye. Donc azwaki parti ya ba ange oyo asilaki pe kokita na bango. Donc ba ange oyo bandeko oyo batosaki ndenge to mona lelo oyo komona mususu aza mutu ya droite aza na batu na ye oyo paza mutu ya droite azali pe na gauche. Na gauche plutôt aza pe na batu na ye. Donc tomoni ke diable pe azalaka pe na ba ange na ye. Donc oyo ya mutuya esengeli tokanga yango wana. Alors papa Mai okotangela biso lisusu na Matthieu chapitre 1 et chapitre 4. Matthieu 4, le verset. Matthieu chapitre 4 bandeko na ngai. Minute papa Mai. To banda na verset 1 pour la compréhension, mais to survoler pe lisusu pour na ko racheter temps. Matthieu chapitre 4, verset 1. Au besoin de lui second, la page 951. Alors Jésus fut emmené par l'Esprit dans le désert pour être tenté par le diable. Après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits, il y eut faim. Verset 3. Les tentateurs, donc les diables, s'étant approchés, lui dit, si tu es fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. 4. Jésus répondit, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Verset 5. Le diable les transporta dans la ville sainte, les plaça sur le haut du temple et lui dit, si tu es fils de Dieu, jette-toi en bas, car il est écrit, il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, et ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. 7. Jésus lui dit, il est aussi écrit, tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Dans 8, le diable les transporta encore sur une montagne très élevée, lui montra tout le royaume du monde et leur gloire, et lui dit, je te donnerai toutes ces choses
si tu te prosternes et m'adores. Jésus lui dit, retire-toi, Satan, car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. 11. Alors le diable les laissa et voici les anges vinrent auprès de Jésus et les servaient. Bien bandeko na ngai. Mais bien aimé, awa tozana biso ko survoler ndenge kaka tozoloba, mais toko traîner ka mwa moke awa, pour en tout cas ezali verset moko très bénissant. Eza kitoko makasi bandeko pona ba vie na biso. Totala bandeko na nga Jésus. Asalaki 40 jours et 40 nuits. Azalaki na ye na ba prière na ye. Mais l'air asilisaki ba prière na ye, asantaki nzala na kati na ye. L'air asantaki nzala na kati na ye, nani oya se présentaki précipitamment liboso na ye, diable. Pour vous montrer que bandeko nanga, na nyonso tu oyo to salaka, to yebake nzambe oyo papa na biso ayebaka yango, diable pa salaka nini? Ayebaka yango bandeko. Diable pe alandelaka de près. Po alingi te mukola suka azala ye moko. Ye pa lingi azala na ba oyo ya ye bandeko. Diable pa yebaka. Alors totala manœuvre oyo diable asalaki pembeni ya Jésus. Po bomona ke tata wana aza impoli ya kosakana te. Ayokaka te. Ezala bazoloba ndenge nini ayokaka te. Meto mona Jésus ndenge nini a resistaki. Na liboso ya munguna. Ndenge moko bandeko na ngai. Bis ngai pe na bino. Manière oye sengeli tolanda yango wana. Yako résister mes bien-aimés. Yako comprendre lo lenge nini oyo diable a utilisaka. Omoni système ayeke pa ya Jésus. Le même système oyo asalaki na tango ya Dana Eve. Dieu a-t-il réellement dit atiaki déjà mwasi na doute na kati ya intelligence na ye. Lo lenge moko pe alingi atia doute na intelligence pa ya Jésus. Si tu es fils de Dieu, diable azem poli makasi ayebaki déjà wana za mwana nzambe. Pona nina tika ki batu ndio sakende ka ko tenter Jésus. Ayebaki déjà mais total ndenga zoloba siti ye. Alingi akoti sena no duti wana. Bandeko na ngai. Na Apocalypse to ute komona diable akitaki pe pambate na akitaki na ba ange na ye. Ba ange ne wana kitaki na bango yango wana ba servaka ye. Yibango wana atindaka bango. Mais tomoni awa lisusu na verset 11. Balobi na biso nini après avoir Jésus a résistaki. Partout bandeko na ngai oyo Satan azo changer bandroit. Azo changer bandroit. Pona kaka aluke stratégie ko kwesa Jésus. Atikala ki pe ko kwesa Jésus te. Asalaki nini? Jésus asalaki nini? Abengana ki ye. Tango abengani ye moko penza moni. Place oyo. Ezali ya ngai te. Lo lenge moko ngai na bino pe sengeli to salaka. Il faut to résister devant diable bandeko. Il faut to résister. Toutes les armes du Dieu vivant, faut to lataka yango. Faut to résister bandeko devant monguna. Ezali très important. Après avoir Jésus a résisté qui a bengani diable. Diable a monaki penza place oyo. Eza place nanga ite nazo lekisa rasile ko sala nini akendaki. Alors balobi na biso na verset 11. Sorry bandeko. Alors diable tango akendaki après nini ba ange ba salaki nini ba yaki ko servir Jésus bandeko nangai. Nioso awa
tolingi tolakisa bino ke kote nzambe baange mpe basali nini bazali. Alors na apocalypse tosilaki mpe komona kote mpe diable baange basali nini bazali bandeko. Et puis même ikombo bandeko diable akela eloko moko te, asalaka eloko moko te, ya kopiaka na ye kaka oyo nzambe asala. Donc le même ikombo eza kote ya nzambe, le même ikombo wana oyo pe kaka diable azali ko utiliser. Mais diable aza ko utiliser ba fake na yango, donc miniato na yango. Yoko kanise ange openza aza ya nzambe te bandeko totala. Jésus kuna zalaki dans les besoins, akomaki na nzala. Satan aye ko se précipiter mbango liboso ya Jésus. Bandeko lolenge moko ngai na bino siko na tango tosambelaka. Yango wana bandeko tozali kolakisa bana na nzambe nini oyo esengeli kosala, parce que nzambe azali multisystème. Nzambe azali multisystème bandeko na ngai. Totala Jésus tanga bandeko ko bikisa bato. Jésus abikisaki bato na lolenge moko te mibale te. Jésus abikisaki bato na balolenge bele. Kuna ko bikisa na boye, kuna na ndenge boye, kuna na ndenge boye. Alors tango toali ko sengelo ko pa nzambe. Biso te bato to ko senga nzambe ke nzambe. Ngana ana posa chemise pesa mbongo na somba chemise. Oh. Ngana koko senga mbala moko mbongo epa ya nzambe te. Nzambe pesa nga mbongo na somba chemise. Nazo pesa deja procédure oyo ngai na lingi po na nzambe asala. Non. Ba pensée na ngai eza ba pensée ya nzambe te. Voix na ngai eza voix ya nzambe te. Nzamba ko sala lolenge ya sala kanini alingeli nzamba ko pesa nga musala pona mbongo na kozwa na somba chemise. Nzamba ko ki ko pesa ko tindela ngai mutu oya koko beniri nga pona somba chemise wana. Donc eloko ya mutu yanga na koko sala nini na senga kaka chemise na sukela wana. Alors tangu yo ndeko olobi ke nzambe tindelanga ba ange na yo po ba ya ko couvrir ndaku na ngai. O wana deja ozali kopesa nzambe procédure ke nzambe asalela ndenge oyo yo olingeli. Or biso lelo tokoki kopesa nzambe procédure ya kosala te. Toloba nde nzambe protege ngai, protege ndaku na ngai. Ozomona. Ou bien, parole de Dieu plus loin, elobi na biso ke Dieu akouvrira biso soit na se ya na maboko na ye mibale, maboko na ye esantu. Ou bien, akouvrira biso lokola soso akouvraka bana na ye. Ozomona. Donc, c'est comme ça, biso esengeli to sengaka. Donc, Nzambe akoka ko couvrir biso de ses mains puissantes, ou bien à couvrir biso par sa puissance. Et non, couvrir biso par des anges. Non, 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 non. Wana tokomi à l'écart, y a parole de Dieu. Bien bandeko na ngai touti koyoka, oyo ndeko asili koloba na biso. Bandeko biso to senga pa nzambe protection divine ezala na bakati ya vie na biso, ezala na bakati ya bandako na biso, ya ba foyer na biso, ya ba famille na biso. Et non biso to pesa nzambe procédure lolenge nini oyo ye esengeli a couvrir biso. Non. Nzamba za multisystème. Ye moko ayebi lolenge nini oyo akosala nini akopesa yo protection oyo yo ozali kolinga. Donc c'est un peu ça bande kolanga. Donc biso simplement to senga. Isingi. To senga. Papa mayo otangela biso na Jean. Jean chapitre 16. Jean chapitre 16. Jean chapitre 16. Au verset. Tokotanga na 24.
Awa na Jean chapitre 16 na page 1085. Tokoki kobanda même na 23 ekozala kitoko. Pas de problème. En ce jour-là, awa Jésus, mutu azali koloba, en ce jour-là, vous m'interrogerez plus sur rien. En vérité, je vous le dis, ce que vous demanderez au Père, il vous le donnera à mon nom. Jusqu'à présent, vous n'avez rien demandé à mon nom. Limbola nano 23 wana. Limbola nano 23 wana. Awa, donc Jésus-Christ azali koloba, mokolo wana, donc il parlait déjà de sa résurrection, que mokolo wana, donc abandaki ko lakisa bango ke na kotindela bino Saint-Esprit, il faut que nakende epai ya papa, et puis na kotindela bino Saint-Esprit akozala na bino. Yango wana awa alobaki ke mukolo wana boko interroger nga boko tuna nga lisusu motuna ata moko te. Yango wana ya solo to amen amen nazali koloba na bino ke nyonso tu boko senga na tata akopesa bino yango na kombo na ngai. Ok. Yango wana eloko tolingi. Nyonso tu oyo biso bana na nzambe oyo tokosenga epai ya tata nzambe oyo akela ngai na yo na kombo ya Yesu Kristo tokosila kosala nini? Tokozwa yango bandeko na ngai. Eno na kombo ya ange. Eno na kombo ya ange me na kombo ya Yesu Kristo. Eno tokosenga na kombo ya ba ange tokosenga epai ya tata. Tokosila kosala nini? Kozwa yango. 24. Jusqu'à présent, vous n'avez rien demandé en mon nom. Demandez et vous recevrez afin que votre joie soit parfaite. Ah, awa toujours Jésus mutazali koloba. Alobi ti sikoyo bino nanu bosengi eloko moko te na kombo na ngai. Alobi bosenga. Ye moko azali koloba na biso tosala nini? Tosenga. Me kosenga wana Jésus azali koloba na biso tosenga epai ya nani? Epai ya tata na kombo na ye. Tokosila kosala nini? Tokosila kozwa yango. Bandeko nyonso tokosenga. Tokozwa yango. Na kombo na Yesu Kristo. Na 26. Le 26 en ce jour, vous demanderez en mon nom, et je ne vous dis pas que je prierai le Père pour vous. Bandeko nanga, nyonso kaka tokosenga. Tosenga kana kombo ya Yesu Kristo. Tosenga kepai ya na kombo toujours ya Yesu Kristo. Balobi na biso tokosila kozwa yango me bien aimé. Tokende na mais pour na lingina tu na question pourquoi kaka na kombo ya Yesu Kristo puisque mutu mususu akoyeba te pona nini kosenga kaka na kombo ya Jésus Christ. Donc kosenga na kombo ya Jésus Christ puisque Jésus Christ azali notre procuration. Jésus Christ plus le pona tozana temps ya kotanga biloko wana nyonso tute balobi ke azali la porte d'entrée, azali nzela tozali kotambola. Donc ye azali nyonso tout, il est l'avocat auprès du Père. Donc azali ko servir pour les deux côtés. Donc azawana tozali kotambola pai ya ye pona tokende epai ya tata. Donc nyonso tout wana esengeli toyeba yango. Donc sans Jésus-Christ jamais tokokoma epai ya tata. Sans Jésus-Christ, sans kombo ya Jésus-Christ, toko recevoir koma. Puisque balobi na biso ke to demander en son nom. Donc babiloko wana faut to retenir ango na mitu na biso.
Bien bandeko na ngai. Papa mayoka otangela biso lisusu Marc chapitre 11 na verset 24. Marc chapitre 11 verset 24. Yes. Ah balobi na biso boye. C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Awa, ezali Jésus-Christ, mutu azalaki koloba. Awa, il s'agissait, bongo, l'air amodisaki nzete. Pote, ye akanisaki ke na nzete wana, akende kokuta figuier pona ezaki période ya ba figue. Akomi wana, ata figue moko ezalaki te na figuier wana, yango wana, awa, alobaki na nzete wana makambu. Sikoyo, tangu bazongaki, ba disciple, bamoni ke o. Nzete yango, donc, Rabbi to mokonzi, alobelaki makambu, ekauki kobanda na musisa ti likolo. Yango wana alobi na bango, awa, mais soki tozongi na verset 23, ah, balobi boye. Je vous le dis en vérité, si quelqu'un dit à cette montagne, ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, et s'il ne doute point en son corps, mais croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. Donc, quelle que soit gravité ya likambo, quelle que soit grandeur ya likambo, donc, awa montagne ezali likambo to mikakatano ba problème oyo tozali kokutana nango. Soki ozali na kondima effectivement okosila ko zuwa okobona ekoko kokisama. Yangwana alobi ke c'est pourquoi je vous dis tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Donc, ce qui to nyoso tout ozali kosenga, ce qui tozali na kondima réellement, et kosi la kokokisama. Et kosi la kokokisama, certainement, et kosi la kokokisama. Donc, tout dépend de notre croyance. Nous sommes tels que sont les pensées dans nos âmes. Nous sommes tout ce que nous croyons. Si nous croyons positivement, nous recevrons positivement. Ceux qui nous croient négativement, nous recevrons une réponse négative. Donc, oyo et kozala toujours yamabe. Donc, nous allons vivre selon notre croyance. Donc, sans croyance, donc, il nous est difficile de recevoir de la part de Dieu. Biso esengeli na biso to zala na kundima tango nyonso tu. Bien bandeko na ngai tozokende na biso na kosilisa. Tokotangela bino kaka verset oyo totangelaki bino la fois passée bandeko na Colossiens chapitre 2. Tokotanga na verset 18 bandeko pona ko clôturer. Colossiens 2 18. Eza verset moko bandeko kitoko makasi pona sujet oyo yango wana pe kozala bien bokoka tokoka kosilisa nango. Ah balobi boye qu'aucun homme mutu moko te sous une apparence d'humilité et par un culte des anges ne vous ravisse à son gré les prix de la course, tandis qu'il s'abandonne à ses visions et qu'il est enflé d'un vain orgueil par ses pensées charnelles. Merci bandeko na ngai. Awa toali komona parole de Dieu ezoloba na biso aucun homme. Donc mutu te bandeko. Mutu moko te be bien aimé. To se donner na bakilti moko ya ba ange. Mais bien aimé mutu te bandeko mutu te.
ndenge to ucholo banabino ndenge to uchola kisabino bandeko nanga to yeba kota nzambe ba ange baza kote pe ya diable ba ange bazali me bien-aimé mais parole de Dieu zolo banabiso Jésus Christ alobi alakisi biso awa to senga kaka pa ya papa na kombo na ye oyo akufa pona ngai na bino pona lelo yo tango to ndimeli to sali nini to bikisami bandeko nzambe azali multi system to tika kopesa nzambe ba procédure biso kaka to senga biso kaka to lakisa posa na biso epai ya nzambe nzambe ye moko ayebi nini oyo alingi pona biso akopesela biso ngo na lolenge nini akoprotege ba vie na biso ba mabota na biso na lolenge nini etali kaka ye nzambe wana me biso to sala nini to faire connaître to sakaka oyo ye alingi me bien-aimé. Que Dieu vous bénisse abondamment na banza bo comprendre enseignement oyo kitoko makasi. Que l'Éternel Dieu vous bénisse.